dialogue.com. Amen, amen, amen. Ndoko balangani. Ayile lupe mbeni na bino. Abanza buzumu na bino moko. Nenge nazalia we. Nazapi na badega. Yangu na yeni na temwania zoyo. Nenge buhibini ngayi na mayangani. Ngayi mtu nateka ka control technique. Nasala kape mabete. Puza kusuanye, iza kubikisa. Mubali na ngayi na bala. Ii, namuna nalu ba molu abuite. Luki molu. Mubali kilo, alinku luka musala te mubalu ya ngayi. Ngana imisa ka ingayi ya wanaza kuteka ka kontrol tekniki mwana itiki mbukusu. Suki so, atendi mu imama, buteka. Naza kuteka. Luba mwana kanisi linga, ah mwa mukia, mwana mama zua mwa bui. Misu nyote iloku zanite mubali kilo, alinku luka musala te. Mwa makasi sana mkwa mkwa. Me, alinku luka musala te. Kutu na siambla kuluba na yute. Ngana kumalo kura mubali imuwa. Suka kuti na siambla kuta kavaye. Ya kuti ya lali kwa bangozi. Iloku moku te dogu na zani semuni. Iloku te dogu. Lukula gana zana kanangana mungutu te. Niti na zana moku pili. Yeli nga katu beta kama suluwa kala era mboka. Ngai tena na ngai nini. Musali zadi te. Kimubali na yupe na muna kayangu te. Kontrol teknika. Ninku mela te. Ngana lubi sava. Na luba na lemba. Yuko sala mkolmoko, ye moko mwini kaka, hee, batu nyozo, kartie, temonyazi, kontrol tekiniki. Haki kuzwa kontrol tekiniki. Kuna na nini, nangai. Isika na bomba, kana depu, nangai. Ayibi, abani kumila. Na mwini papera, bana kumina, mwa kumi force. Mwini mama kasi kumi, ye. Kumi peso kina nini, hee, luketu, nangye nini, tukota, tukinu, lala, lelua, fa. Hei, nazumu na pimi, ibi, ya, no, pia, malunga. Kana yiku tunu. Ute, makasu ye, lukute mabete luketu, na kubumba tena bane kuhiba kontrol tekniki. Niku kuhiba pona nini, papa? Izi iluku mwana za kutinda tuteka. Suku kumela, tamu langi moku mwana kusirika te. Oh, sava, tuyuka ni. Ikomi tate na bana kuhu, naso kini kuduka musala, kumpi kubimu. Mkono kwa yu luketu na zui musala, kabi, nzambu. Musala nini zui? Wona zui musala ya kukabula bitumba. I. Tata. Uzui musala kukabula bitumba. He, na zui musala kukabula bitumba. He, bakatiere urubazana na mbanza ngungu wane. Tukingamu na binu kukabula bitumba. Na zalo kula libitre. Gabi, ha. Nikambute mnyoso za kaka. Musala. I kuleka. I, tata na bana kumasukia. I kaka fukufina maya moto. Tantu mwona ilongi yao. Tantu kumona basosi. Doki mwaite. Nzote kuma makofi. Ngai mungu na kumiku lemba. Kana wibi, Mifu kutukutika na yomu. Sala kubo ikaka. Metu sala kubo niputu. Kumiku kubiki lantu. Kwa ya kubia peba ni kumona na kumikuwa. Ale. Mkono suna muna mune ngana ya ye. Luketu ngana kukubombi la yuti. Trosetro. Mubali na yuna kukine na yuna mirise mete. Mubali na waza muhibi. Hii. Tata. Mubali na ngai muhibi. Koma, yu kini kulubana mbali na gamu yibi. Ote mbali na yu, akusaka yu akabulaka na yibi, tumbate yemo kuluka mambu, asamu yibi. Suku titembi lelu na minui, tukendi, ngana yibi kopi mapesi ye. Tukendi. Pulelu yu tukendi, duki papa wana mwaite. Lelu yu tukendi, kanga, po safa problemi ite, nga ipi nasamu tuatembe, tukukendi. Puki lukufinga mbali na gamu yibi. Na miniti yu wazati abiyake hii kusala bakopi na sina zwa kileza. Sefu na mwa tinda kie kuna na musala za kusala kikopi. Tukendi kaka. Tukendi. Misu wana tukeyi. Na minui tukeyi. Zero we. Tutele mina. Uwene sana kina kitambu. Na kutala buye na muna mubali na ngayi wana. Saku ya kwa karche wana ya seba tubalala kafaa. Akoti na ipe. Azui loku mwukwa koti sina posi ni mwukwa labaniku. Abuki porti. Mara mwukwa mwuninga na ye. Alubi mwuni. Akamati kagulu. Alati singa. Alubi yola atako mwukwa kagulu. Putu sito yuka na kia. Lakisa kinga nengi nina kusalila. Alati kagulu wana. Tata na bana tango alingi kakakota. Nga ipe na ye. Kakamalembe na siba na ye. Malembe, libende mungu tuloko takika kawana na
tera se wara na kwa na tika kadi benda olume mama tatara mana akauki na duzamu yibi ote mokonzi na zamu yibi tenga uzamu yibi uzamu yibi te mokonzi uiza ndaku nangai ndaku nanga koti singai mbalo mkuna salon akoti singa umoni salon nangai uyu salon nangai uyu peke koko nangai afunguli porti moku bana basa kulala tali esikoyo uyu nani te uyu bana nangai mukonji iza bana nangai ngabi fungula ba porti nesfula fula fula ake kufungula bu hehe bakolu ndako tata moku na mama moku balali ngabi fwala na tika kangabi bo wana siko yubanani. Oh, mukonzi. Mukonzi. Wana walali wana mwasi nangai. Mwasi nangai siko yu. Uyu alali pembeni na yu wana. Mukonzi ngamoku. Ngamoku. Gabi yomoku mukonzi. Sava. Yomoku eh? Yo mukonzi zangai ngabi za yo muko sava. Siku na kuganga. Kuganga te. Umoni ngai nengi tususula bungana za komu kwa mulimo. Uyu wane za nzotu nangai. Zila na kote na kati ya nzotu nangai. Tamu na kulamuka. Ngaro bibi kusaka na ngate. Uzamu yebi. Kamati mungongo wala ya pulisye. Na lati ngani uzamu yebi. Zila na gang. Mama na gangi. Mo yebi. Mo yebi. Mbala muku ndaku mbila muki. Tata wana la muki. Mama tata wana mbinga. Tolo. Kosuto. Luku langana zelaki na kagolo. Tango nasuku kaka. Muyebie. Hale tata wana yi kaka yi. Akangi ngayi. Hale yi tata na bana piuku. Akimi. Nga wana nkuba bana na hiba la muki. Kuba. Irezi mamu ninga na yase lakina kwe. Taka muni kaka mufu ma mwoni mu ninga na ya bimi. Azi uyu kangana zoku pesa bakri. Oh. Ayi kukota wana ya yaza mu yibi te yete yete ye. Mama trotari. Nasa wana zena badegate. Sosi za kubima ngana zolo. Sosi za kubima na munoku. Suki penu uchie na madesu mona ni. Tala sosi. Mande kwa balinga mi. Pasi unazana mbu, pasi unazana mbu, maduko walika. Hey, zolo. So, siku yu, pasi. Siku yu nengeza wane, yungu na heku pesa kumu kwa konsei. Kontroli tekiniki, ipesa kama kasi. Kaka kuna na siambrete. Iku pesa yu makasi, metangu za kupesa makasi, kulikatulu kila ngumu sala muku yu, uisengelite. Mwanu yitiki mbukusu wa sali yangu puna kubiki sabatu. Batu mbele mazana maladi baza kuhibate. Batu mbele. Ngai kututana na sepela kikomu kwa paski. Tatana bana zunga kipena kuku. Na kumbi kusepela na zuu sepela penana. Wii naza pena mwasari bala sikoyo. Metala sikoyo sika tuki kusukila. Kontroli tekiniki. Bumelangu na kimia. Balubi yangu tekiniki. Izate yuko misangu teknika kwenye kuhibila. Puyango zene nerzi ya makasye. Izane nerzi. Haa. Mwa. Nga natiki bino. Yangu kaki loko na ninga kina loko na vina pona. So yuka pena mwete. So yuna simbi pasi. Mami nzoto mbao. Rozion na erosion. Pasi. Nazo kuyuko badega. Bo. Yo yue. Ndeko malinga mitu kukota na mbalasi. Pasi eh. KunguDialog.com. Ouais, tout ce qui est peuple congolais, tout le monde, dans quatre continents, place Bouzali. Tu es libre de nos sangs, ma soubalion. Ou est salami na mon amboka et tiki mboukousu. Donc, tout ce trompette guayaya. Donc, traitement, oyo, est un traitement vrai et puis 100% bio. Et salami na morenga, mon livera. Alvera Morenga Tangawis. Donc, il y a un logo, un biso, un biso, un colline, un botami. Contrôle technique, ma sous-balion, il y a un mystique.
Bondi manga, je vous. Donc crois moi, je vous dis, ma souba lion, talaga lion soube laio. Si vous avez un lion soube lio, donc c'est un mystique. Donc ce bolingo zong sa idéologie à Thomas Jerry n'a pas allé. Crois moi, je vous dis sincèrement, contrôle technique, c'est du waouh. Contrôle technique tant donc ceux qui vont aux arias na ventricule à Gaillard Dominique au Bayer Yangolo ventricule vidéo 45 aux arias na on allie ma betazole nzimwanga ceux qui vont au Bayer Dominique Gunter Sugambundu ba Mercedes Toulouse aux arias na ba plantation à Gaïta Kakoudji ceux qui vont au Bayer contrôle dominique contrôle technique Borel Dimitri Balodor. Borel na yolo ya Gaïta Kakoudji. So qui vango Bayer contrôle technique au monastère yolo mokombo. So Borel bienvenue. Et zo, donc, marque gaya ba bébé quoi. Ba, na ou parle mater na batu Toulouse. Ba Bayer yangolo. Yangolo Ezarias. Traitement mix. Pour nous, Joski qui a beaucoup de ceux qui vont au Bayer Yangolo, au Kangala Petrus, Petrus a plein de gens qui sont au niveau, ceux qui vont au Dua quartier, au salier tournesol, na Sima, na Sima Romasia, Mayuku, Mayuku, au Dua quartier Petrus, au Tchacho et na Mireille, Mayuku, Mayuku, ceux qui vont au Kangala Petrus, au Tchacho et les Kolongono, Mayuku, Mayuku. Petrus a couplé Rejagia au niveau Chico Sengaliema, Borel le commissariat Motorola, Chico Sengaliema, Nako Koufix. Donc, Bodzo Karta Yango Zaria, c'est plantation à bienvenue 100% bio. Ma souba Lyon, nulle part ailleurs. Et Tigi Mugusu, à Missiki. Donc, Banamai, Banoko, Bodzo Karta, ma souba Lyon, Bosa décidé quoi. Ceux qui vont au Yolo, Bayer Yangolo, aux Adicites. Donc, ma souba Lyon, et na moto, et na ma cambo à l'élo, tara à Lyon. Donc, ceux qui baillent à Lyon, au comique, na ma réaction à Lyon. Comique. Deux fois, tu quoi. Nana, mec, na ABC, tu es au Kaba, ma kelele, batouba l'ingo tikangate. Ma souba Lyon, de sala ma cambo. Alors, ba tata, ba maman, va n'égo. Contrôle technique et pour n'abîmer ça, il y a un traitement mix. Solo là on a n'engam mok. Na auto coup d'un accident, moko na geta la. Amede na moisi na e nani Elena Manzila. Amede azo baie technique, contrôle technique ya obatam. Oh, mais momi ako momo na ka changement. Tata a 50 ans, n'engi na zongi bolenge. Elena kenge la ka abaye coup d'un peu na brisque. Amena zo baye bena contrôle technique. En tant boum boum, na ndenga filme. Oh nin. No kwa ngosa neta tremble. Abi no te na ibiso ka vérité mama tozo mona ngami corona zongi bo kolongono na zongi pena dong neti ba bébé et ça contrôle technique. Abi mais bakisa mususu. Benga tiki mbukusu to signer contrat. Na zaki ko yima yima na koma kina ba na koma ki bouleversé. Grâce à contrôle technique, na zongi pena na kibolenge na ngaya mwasi, j'ai atome géré zongi na palé. Donc, trois olobeate, longoni na contrôle technique, 100% bio, talaga tangawisi, danse, moringa, danse, alo rivera, danse. Alors, bana Belgique, bana France, biso na Suisse, kito kwa trop partout, bientôt zo koma en Afrique. Yabino José de Londres, Sida Bilur encore et toujours. Je vous love. Je vous love. Et Tiki Mbougous, s'il te plaît, ha ha ha. Tiens. Pichen Pony. Non, c'est là où tu es, Pichen. Au bout d'un moment, il est là. Tiens, Pichen, ils ont le roman à Saint-Oussin, tu es là, la montée. Au salut, ok, Nayo. Et puis tu n'oses la haute, on a mort ça là. Et puis tu es. Allô, vieux Georges. Vieux Boni. Viens à l'onze la haute, vieux. Oui, mais puis comme ça, mon père, il n'y a pas d'onze en marié, mais à l'onze la haute, on a déjà pillé que l'eau va se rendre que vieux au lia. Vous voyez ça, mon père, vous me la tête, c'est mon signe, c'est si, non, que nous ça là. Et vieux.
Vieux Georges, naïebi, naïebi, pela que yo, ça m'a battu à l'ibala, mais son vieux yéte, oh mon amour, na porte, le pain, y a le pain, on a yo. Na oya, ou à la moins, tout le lot, y'a, bah, vieux Georges. Eh. Allo? Osa ma kamosa, eh, taba vieux Georges. Eh. Na oze, nga na oze la yo. Eh. Allo? Neni yoko? Osa, on veut la mole qui la rate. Hein? Où est-ce que tu as fait un tongo? Ah? Eh? Le yote lobby te lobby en. Eh, Simba ten! Eh, Simba ten! Eh! Nous avons un aïe. Le congo n'a mis la kinzambe. Oh! Ma souba lion. Nous avons un capa, vieux Georges. Allo, vieux Georges! Vieux Georges! Dans le lobby, hein? N'a pas osé la yo, vieux Georges. N'a pas osé la yo. Eh! Vieux Georges, na oui, na yemi, on s'en va te libala. N'appelle mon tunayo. Et vieux Georges, on soumis à ce que son raté. Au moins, on apporte le pain, on apporte un dapou. Moi, c'est l'heure au monde à qui on dit, madame, au monde à la fin. Eh! Obinini, tala, na lobby est vieux. S'il te plaît. Hein? Bloc, on a la mélange au yébite, un vieux. Bloc, on a la mélange qui pose, on s'assirait qu'il y a, on s'assirait qu'il y a, qu'il y a, on a tombé ma caisse. Nga ce qu'on a vu, on a mêlé. Pour n'aimer que yo, ya, aussi le sango. Hein, vieux. Sola bien, ko. Ah, Nsambe nanga. Vieux, s'il te plaît, fouche avant. Fouche avant, naïebi. Marie, naïebi. Mais vieux, souanga. Ama, et bilo, qu'on a la mêlée qui nous a mis. Vieux, souanga, ko. Oh, petit naïo. Eh, oh, zoali, n'so souanga. Vieux. Maman, Nzambe, s'il te plaît, viens souffrir. Nzambe, nana, bilo konga na mela kinzambe, bilo konga na mela kinzambe, ap mataka kapona si sa posa na evite, bilo konga na mela ki, masuba lion, etiki mbukusu, bilo konga pesa ki ngotinde la kinga masuba lion, ta place komi singai, kontrol teknik. Ah, maman, kontrol teknik. Allo, viens Georges, oh, mtuna yo, oh, mon Dieu, Sunga. Soro Sungi, te mon souk à sa te. Vie, eh, vie Sunga. Vie au petit na yo. Maman, Sopi na lukana, lukana na yo. Lukana. Maman, lukana na yo. Maman, bilo konga na mela ki nzambe. Bilo konga na mela ki etiki mbukusu. Ya etiki mbukusu. Masuba lion. Maman, tout ça va contre technique. Samboué. Allô? Allô? Hé! Hey. Oh, écoutez, t'es. Mame! Mame! Ande ko boabo lingo mbote, li susu boyo, bande ko bakote kina mayanga ni te. Donc, il a soko continue. Pou batu bayaki, batu mkintonzi. Nako yeb sepino si. Kam tulubi. Siko yo! Mbala moko! Akomi andako. Akumi biloko si bela ki makambu nyonso cette année makina mutu vandi kaka po mwana nangai speka lenga esperance na tika lenga ya sala kana Canada aya kina mbali na ichofu ba ya kipe kudia akuma kina bangkomgo na flat ne ba yimba ya kudia pe na famia mama na bango yepa ina famia mwasi vandi wana na mesa ah papa eh si no ah yepe wana safa les enfants eh ndire muta malamu ntoka zoku lomba solo ya kindomba ngapi kuyeba tutandi mes tubatubani kulia mama solo ah na lamba ki makaku ya uba cha musaka uya linga kangu mingi ah abandi ono kuketo ntoka makaku kitoko na musaka pino kitoko mwite tuzubeta pima solo tuzuseka malamu kunenge salaka kuyumungu yebi kaka nenge nini salaka mafute kiti mwana mni na mandefa tata kotili boko abimsa mama swara ipo hapa musa mafuta ya nini sauce sandengwa na akotili boko na pos abimisi apango si abandiko pango sa ii mami kindube mama abimisi kaliso mukadi mwana bodo azawana pichu na guys azawana nene tikalenga espe azawana
Bokilo, azawana, esonyo, esonyo. Solo na yebisi yo kaliso wana ya yite, yanga ipite. Kaliso ya solo, ya, na yebite, kaliso wana na yebite na izini, tango basa kusana nguba lingye basa nguba kulernin. Puna so yebatele, izalaki muendo, izalaki pembe, ikomi muendo, doki, naso kukomprendite. Ibongo kaliso angu izana mamua bafenda, mande kumua bulingu mua izarite. Puto saka na mga lingomba ya tosuli ya te ya nguwana. Puso kwa sumuza yake usukuli ya na kubete lori suna mwite. Kalisu wana salite. Ibongo sulu. Iwana. Atuka luketu. Tia ble. Tia bie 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 prepare. Mara mungu ye mungu wa yuki solu. Akumi. Kia fele mabesi. Qui a fait le mabé? Tout ce talaï, le coup de la zobade, mais son abad, tout ce talaï. Ngaï na kanga, mais le coup de la kumina glace, mais tout ce talaka comme bali. Bana pisca, mais c'est le kikaka. Nasu tout la binote, qui a fait le mabé? Au! Hein? Nani a mis mon pépa mabawa? Nasi na pisa dino? Ah, c'est quoi ça? Solo mabé, mama tanga, banisis kumbeta, nisis. Mukadi yangu lukula drapo. Mama, solu zu panzara kena da kwa. Kwa. Solu na mesa. Zolu yu kuka, mbu yu kuka. Hey! Unto yiku zwa kurazi, bodo. Bodo mwa mbaka tede miyadi papa. Ibika so yu pesi biso pina ya solu wana papa. Biso tukuku beta pina mupepe, ata utikangi biso ibele na dibumu. Yangu wana pina biso tukuku beta mupepe na kacha mesa au. Ah, papa pona ni usali biso boiko. Kasi solu wana zo yuke zena liboku na yote. Elogo yosembe na liboku, yangu wana so. Ye mkwa tala kaka. Amoni mbala mkwa mkadele. Abu waki, kaka na mesa woni kitini ipena sani sika miloku zulela. Eh, que não faz ele, que não muda, muda como ele quer. Mas é pouco, tá anga, monico. E moço está ali, é pouco a caminho. Aba não curta na cabeça, não quer soltar, não quer tirar. Doki, tá um toque maqui o anale. Doki engana, ah, ora meu cadê o mona o ane? Se o Yves anga muda bom, infecção, sai de Bana batele me. Bani bakoti na siambre. Ngai ipe na koti. Pusoni. Soni. Ya tika li kaka wana. Azutala kaka mukani. Nuki aso kutala zo yiba te loko nina kuku. Explikasyon yoko pesa. Paya mukani ya muya mukia kwande. Pungana zana nga munene. Uya ngana zana kwa sukina tani ya wata mibali bu inasinga. Antuke kutondi sa singa. So kina tani mi bale, mengi mwa na kaba na kolo banga. Ay mama yo suku tani kaka ya yo, zela biso tu tani na bila mana biso ikawuka, bongo yu tani na mikade na yo. So kina tani kaka mi bale ya pambe, toni si singa. Bongo siku ya mikie wana, bani ba yibike ya mama te? Bani ba yibike zaya ngayi te? Tukoti, na pasi na kanda wana mati na ngana mbetu, unaki kulala. Nalali nangayi. Bangu pi ba, kehina bangu, bapayo, bayaki, baki, nakoka kitina soni. Natongo boye na lamuka eh na tala muntu asana mbetu tendo ke atika na kikulala na so disant na salon tala bi lokulala na salon ngai na bi manasi bonu sana musana ngai na bi manasi salon boye na kuti ye kaka position to tiki la ki yoana asala koko azutala ka sani na na mukadi na yazutala ngaka na pusa ni pemeni hadi tata na bai siko ile logo nini ngoyo kuvandi la tongo itani lio kuvandi ka kukanga mizu tala ka kandiso wango ini tim kero kulano na siambre pulalite eta te na ningi sa mutu we muta kwei ukufa ni yoso yango nje ukatsa kufa ki hospitalu ndeta ngwa sa kusala topsi. Docteur Albite a kufa kinde tangu makambo wale za kusema ni mosho wana ablukaki. Doki mosho wana tangu jwaki doki avzuka ni sana kulubanina luketo. Na kulubanini, shiko luketo tangu na kuna kukosa nene nene. Shiko bano yungana, iluku nene ngana kukufente. Doki amneko luka ni tanga za kuluka solisyo, anendega kufili.
docteur na bibi makina autopsie na autopsie wana basali makambo bane kanisa de yuko bibi na wana siko ya kufa siko yidi kambo zaliawa papa Rigobert wana mwana wana koko ya mamwana wana tina alubi alinge abalanga bande kubwa boli bob na yibite alubi alinge abalanga uye mwasi na yakufa na ikala atika ina bana mikie bo siko ye alubi alinge abalanga bo bano yangai balubi nini ote mama isalokula vanzas ngana ndimi yangu tipasa alinge ngai alubi yaza ni vefi ngapi vefi duki tu leto sarabu ningona biso bo iloko nina mabeza wane yonka na yeko yebisa binu bandeko iloko mabeza lite alingi ngai pumbali na ngai pe masuru ngana sube tira meza lelute iza ya kala mbali na ngai kufi lelute na kufuwa ndabu tango susukuna de na kuzuir isikana kusepila pena libale za tango susukuna na zuir akufi kara mbali na ngai lelu yu utukuki kukusa banda kufi iza lelute akufi zela uyu Uyu tukuti sansa misatu yangoyu. Akufikala. Sansa misatu yangoyu tukuti. So yubana u mama linko sana kuna kumko vazansa. Eske vini boza siri. Bupe sangana na miyano. Merci. Batu uyu bayaki po na kinzonzi nanga. Batu wafamia mama. Bayaki po baluba. Balubi bongi nitu usula po uwe yango wana. Doki bupe sanga ba reponsi na bino. Nazubala. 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 Bon, na tiki bino ko bande ko mabuli puti kana mala, Pou pesa nga ma réponse, pou ta la cap. On sait jamais. Bon, yo. Pou pesa na zo zila, na ko vite bino na fête. Exact tout. Yo. congodialogue.com. Oh, Michel. Ah, ça va. Nzoka o sepela konta mananga i miso miso yo meli masuba lion oui c'est o sepela fort tu kimbuku suba ndeko loko monyo peso ka masuba lion avant on raconte na yo ki sanga masuba lion te ah o luka place aussi c'est la monnaie bébé miso pardon bon mais na ko te te na ko sakala na toki Il y a des papés qui me beaucoup souhaitent. Attendez la fin de l'histoire. Pourtant, on met la mort. On va pas m'en mettre. T'es bon matin, ça se fait battre. Et ça se fait battre. Nous commençons à vous satisfaire. Mat! Michel Sakana. Bébé! Bébé! Cadelion et bon m'en CongoDialogue.com. Ah, Bolela Kimingi. Bosenga Kina Tata. Asunga. Petata. Asungi, PAP Sibino, Oyeko Sungabino, na kombo ya contrôle technique, boisson masculin, Oye Salami Bongo, Nandeko, Monanabino, Tata Nabino, Etiki Mbukusu. Bongo Tata Lobi, Nabino Nyoso, Bolukaka, Bilingi Yangelingeli, Nabino Nyoso, Bolingaka Bilingi Yaralanti, contrôle technique. Apanashi chez Ali Soussouté. Moto à Kokoufa, Yaye Mokongo, Azali Li Soussouté. Moi si, Yopé Okoki Komela Yango, contrôle technique. Bomela Kayango Pona Kokanisa Kangai, Botika Ete, Tango Bosilisi Komela Yango, Bobelela Angelou Aniko, Yé Mokondipe, Mopesi, Yabilengi, Yangelingeli. Chérie, félicitations, contrôle. Ah, Bolela Kimingi, Bosenga Kina Tata, Asunga, Petata, Asungi, PAP Sibino, Oyeko Sunga Bino, na kombo ya contrôle technique, boisson masculin, Oye Salami Bongo,
Nandeko, mon anabino, tata nabino, etiki mbukusu. Bongo tata lobi, nabino nyoso, bolukaka. Bilingi yangelingeli, nabino nyoso, bolingaka bilingi ya ralenti. Contrôle technique. Apana chiche zali susute. Moto akokufa, yaye mokongo, azali li susute. Moi si, yope okoki komela yango. Contrôle technique. Bomela kayango pona kokanisa kangai. Botika ete. Tango bosilisi komela yango. Bobelela Angelou Aniko. Ye mokondi pe. Mopesi yabilengi yangelingeli. Chéri, félicitations. Contrôle. Bonjour, bonjour. Bisika nyos bozwami. Amen, amen. Andekulanga ya mayangani. Leluna yeri supembeni nabina. Lelu na yepe nza nengi tumulano mmesanu. Na yepe na tutonga. Nelu tukutonga na mayangani. Na yepe tutonga mwano yunga na buti. Na buti kaka mwana na ngai moko. Ya mubali. Bangu nyosu basi. Basa zazana bangu musika. Mimoku ya mubali na buti. Mwana ngai fitu longo. Mwana wana. Habengi singai. Alubi mama. Ya kuvuanda pemene na ngai. Kuna bile kambu te. Nukuna mwana ntuka. Ngana bile na kuya. Na yepi na kuvuandi pana hii. Sali sanza. Zomi na moku nukula onzu mwa. Azana mwasi na ndaku. Siko yu mwasi ya una ndaku. Pavuanda kana bangu kwa mkwa bie. Ngai na muna kiloko wa mabete. Pavuanda ka bie. Tuvuandi na psu kitoko. Nkolo msusu na bimaki. Na keina bawenzi kaku izara kawo na bawenzi na binu ya potu. Na bi, na keni kulokuta lokuta. Na keni kulokuta lokuta mwa biloko wa mike mike. Na tika kibanguba za kulala. Nukula wenzi aguza la kilokula kwa mkwa samidi. Ngana bi, banguba za kulala na bango. Ngana bimi. Na keye, tamu na zongi. Na kota buina zuyu kama kelele kuna mwasa za kuluba. Koti na zuku yoka tena. Koti na ni bosu na siambre na ngai. Kula siambre na ngana ya bangu ikangama. Binu mkubu hiba ndaku na binu ya poto. Nengi za laka kwa mkwa songsongi. Namuna. Mwasa za kulubai. Mamana yo. Haka nisaka pina buta mwana. Na kumisa mwana na ngamba kuya mubali. Yopi mwana batanga. Yopi batanga pibana. Yopi mwana. Makamu na bangu ngana yeko sana nina kaa. Achie mwana, itoi. mama na yuka nisaka buta mwana. Mubali loku, tiloku nyo sara kangai na sepi lakate. Mubali mba mkongu ikufa yo. Iloku te ala lungwa. Na ligiri susu di balu itu salu kende na kubenga na yuna mama na yu potu sa mboka ya mwasi. Mande kubabu lingu salinga ipasi. Na yuki pasi ya lobi tzami. Mwanu ya luba nangai tefitu. Sani nengwa na kata bibo. Pani susi. Na luka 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 langana yob na yibi pungai binu mkubu yibi ngana mayanga. Na zamu utu na landi laka makambu bele bele bele. Na sina yuka kili suru mkubu ya kontrol tekniki kwa mkwa. Kata bia na luka mwana wana itiki mbukusu na luki ye. Hali ya iku tindi langai kontrol tekniki. Hali mkulu mususu na vwani mwana vwani kata za kulia hali. Iwana na ya tata. Tala huyu masangu za kitoku. Lukuna yu sala kapipuwa ya mbumperi mwke sala kilukuna mwke fi constipation. Kana bi kusunga yo. Ay kusunga. Labani azudi ya na ya azu mela maya. Mwasi na ya sala kina musala. Azu kudia azu kumela. Azu kudia azu kumela. Sili na mgowa na mwavere na ya mkia meli. Leki na ngupi na butu mama yepe sili. Tulali pe. Siko yu. Tuko mina mwaba tongu makasi. Na yuko nukula nasi ya ndoto, na ndoto, nisu kulari na ndoto, na ndoto, na butu, na natongu, na makasi, nasu yuko nukula tremblement de terre, nasu luta nukula tremblement de terre, nasu yuko nukula ndaku, nasu yuko nukula krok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 
Sikoyo na pesa yemulangi. Tuna sala iko mande pa iti.
Tu la tika y prende ou anase comme quoi punition. Il est bon d'engene. Pour vous pèse en gaïde, pour en aïebite. Gaïe n'a pas pèse aïe. Talandeng le lunga na komi. Bon, ou moulangu tigre qui talanga. C'est quoi? Ou yungaï n'a pas comme elle. Pour gaïe mon pèse, ou pèse en gama casse. Mundele a komi na ma casse, moussous. Donc ce qui n'a pas na ma casse, c'est beaucoup risqué boulela. Donc vous yuka kaka, maman ma yanga ne kuna, boulane dans l'hôpital. Donc il faut gagner pendant ça comme quoi ma casse. C'est quoi une gare à pèser? Eh, vous pensez une réponse? Yo yo, eh? Moi na ma bé. Vous pensez une réponse? Trop technique. Yo yo. Yo yo, eh? Vous tirez la balle à moi, eh? Gare à belle langue. Yo yo. Quelle boisson contrôle technique ayez pour lutter contre éjaculation précoce et faiblesse sexuelle? Na conseillé loko la monganga na ba papa ba maman nyonso na katia ba couple pe na katia ba relation boye bana ko utiliser contrôle technique ba papa ezali aphrodisiaque ezali ko sunga nzoto ezali ko zongisa makanisi ya papa lolenge longo bani ezali ko zongisa nzoto ya papa na bokolongono bwa bokundu bwa nzoto na yango. Contrôle technique ezali tonique masculin. Contrôle technique, c'est la meilleure boisson, la qualité pour lutter contre les hémorroïdes, les infections, les faiblesses sexuelles et pourquoi pas les éjaculations précoces. Je vous conseille tous, continuez, consommez. Contrôle technique, c'est la qualité, la différence. Ouais, contrôle technique, yes. Congodialogue.com. Congodialogue.com. www.congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Makam, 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 Wadangedi. Kitoko. Congo Dialogue.